balandinyo surtout au bazali kolanda Direct News TV ezali chaîne oyo ngai attaque gendarme ya Union Sacrée nasengi na bino bolandaka yango ngonga esi ebeti oyo le maître Etienne Tshisekedi na mission abundaki à travers UDPS asi ateinga babutu oyo nyonso tu na sanza ya février pe alobi na telema mpona banda koloba na bino bayimboka makambo nyonso tu ya mboka ya malamu ya mboka na mabe ya mboka na oyo bazali kozwa conscience te mpo bayebake oyo mboka na bango atake bakongolais yango nasengage kolekaka awa na Direct News TV mpona kolobelaka bino merci na baye nyonso tu bazali kolanda ngai liboso ya kobanda nazongisi matondi epai ya kolo oyo apesi pema na makasi matondi ezonga epai na ye merci. Je crois na mokolo ya lelo ezali na biloko ebele oyo na kosimba mpe kotalisa bayimboka pour que bazwa connaissance na kobanda na likambo nobengi yango FUMET. FUMET ezali Festival Immortel Etienne Tshisekedi oyo biso ba élève ya Etienne Tshisekedi tozali déjà kolengela deuxième édition ya FUMET. Première édition tosalaki yango na mbula eleki oyo siko tozali kolengela mpona deuxième édition pardon peu nalingi koyebisa na balandi nyonso tu na expliquer bango FUMET ezali nini. FUMET ezali Festival Immortel Etienne Tshisekedi. Etienne Tshisekedi azali nani pe azalaki nani epai na ngai. Etienne Tshisekedi azalaki maître epai na ngai. Na kolanda na baye nyonso tu balobaka ti na mboka na monoko ya lopoto balobi un héros balelaka ye te me baselebraka ye yango biso atake baélève ya maître tose décidaki na groupe de 3 na baninga to immortaliser le maître yango tosalaki première édition oyo tozali kolengela mpona deuxième édition yango nasengi na batisekediste nyonso tu oyo balobaka oyo nalandaka okomona moto aleki ngai Tshisekedi ngai élève ya Tshisekedi ngai boye Tshisekedi ngonga ebeti mpona koimmortaliser le maître yango place nyonso tu Tshisekedi azali avanda te abenga biso pour que adhérer activité tozosala pour que topanza yango mokili moyeba bayebake non Etienne Tshisekedi azalaki nani. Na kozonga mamotima mpona koyebisa ndeko na première édition ezali na bato ebele oyo topesaki bango baprix ya décerne ezali lokola di Jean-Pierre Liaou oyo topesaki ye prix ya décerne ya courage politique oyo Etienne Tshisekedi ntango basalaki parti politique oyo babengi MPR ntango amonaki yango na etamboli nango mabe courage oyo bazwaki batika MPR pour ke bakende kosala UDPS. C'est la même façon oyo ndeko Liaou Jean-Pierre azwaki courage wana ya kotika ngambo ya bato babomi mboka pendant 18 ans oya kodere na bato baye na vision oyo ya le peuple d'abord pour que mbongo wana ekota na mboka ya Congo. Topesaki lisusu moko ya bakambi numéro 1 chef de service ya IGF oyo tobenge Gilles Alingete oyo ngai na surnommé na kombo Elliot Ness. Pourquoi na kobetela bino balandi pourquoi na benge Elliot Ness? Parce que Elliot Ness na groupe na ye bazalaki na mboka États-Unis précisément na Chicago kuna mafia elekaka corruption de corruption. Alors ntango Elliot Ness aye na groupe na ye nde bayaki kosilisa eloko babengi corruption na mboka États-Unis précisément na Chicago. C'est la même façon ntango mokonzi ya mboka le président Fachi
Ntango akendeki na mboka ya États-Unis, ntango azongi azwaki inspiration wana yango nde azwaki kaka moko ya secrétaire général des finances atomboli chef de service oyo tobenge Alingete Jules Elliot Ness. Yango bomoni mbongo wana ekoti makambo ya moyibi oyo moto komona lokoto ya malamu voiture ya kitoko bandako kilikili me moyibi ya minene anti-valeur bango nde bazalaki kosala biloko babengi corruption grâce à IGF oyo eloko Etienne Tshisekedi azalaki kotelema mpe azalaki koboya yango nde IGF ezali kosala yango à travers ya Jules Alingete yango topesaki prix wana ya dessert. Toyaki lisusu kopesa bazali mingi mpe ya mokonzi ya mboka ezali yango na sina beleli prix ya dessert ya mokonzi ya mboka tobengi yango prix d'excellence ezali tozali komilengele na mikolo ezali koya tosengi kuna na protocole oyo ya mokonzi ya mboka babongisa ya biso deja nzela azali komerite topesa ye prix wana parce que ezali kofaire part ezali kolakisa fierté ya Etienne Tshisekedi oyo azali le maître na ye alakisi ye politique malamu mpe oyo azali papa na ye na nzela ya makila papa moboti yango azali komerite yango mpe tokomemela ye yango. Epuis na mama oyo ya biso ezali mama ya mokonzi ya mboka azali na prix na ye ya dessert ye azali mama ya oyo ya malamu accompagner moko bayi politique na station nyonso ya pasi oyo ezali facilité ye mpe azali na yango tokomemela ye na édition elekaki topesaki yango mwa moke na ye kozonga nsima mpona atalisa na baye nyonso bazali kolanda biso. Me na édition oyo nakodevoile kaka moko oyo prix na ye place ezali amilengeleke deja akozwa prix na ye ya dessert ezali oyo tobenge Diop Ndongala Etienne oyo mutu alakisaki Tshisekedisme kati na ye oyo alandaki Etienne Tshisekedi na maloba na ye nyonso oyo azali koloba yango na annoncé déjà le président Etienne Diop Ndongala prix na yo ya dessert ezali tokomona o mikolo ezali koya oyebisa o ndenge nini makambo ekozala yango mpona festival nabengi batisekediste nyonso oyo abetaka ntolo ngai nazali eleve Etienne ngai nalanda Etienne ngai nalingaka Etienne okontakte biso na nimero oyo nakopesa na suka ya émission pour que ozala moko oyo akotombola festival oyo tobimisa mongongo na biso kolongo na Kisasa ezala Kongo mobimba ekende na mikili nyonso tu bayeba Etienne Tshisekedi azalaki nani mpe asalaki nini bana bazali kobotama Etienne Tshisekedi atika livre te oyo ya akoma me atikela biso batome ebele oyo evandi na moto na biso yango nous avons l'obligation ya kotransmettre yango de génération à génération. Moi message na ngai kopesa bino par rapport ya finette yango wana nakokende na eloko mosusu oyo nalali te na mikolo nyonso tu bapele se bapele o molobeli ya peuple gendarme ya nyonso te awa kini bopeto ozali ndenge nini po tozali komona changement te misala ezali kosalema bambongo ezali kopesama eloko moko ezali komarche te nazosenga na bato nyonso bazali kolanda ngai bolanda ngai na bokebi nyonso te Congo ezali mboka ya biso tobandaki toujours koloba na etumba na biso Congo c'est pour les Congolais Congo c'est pour les Congolais yango bayi mboka sous l'impulsion ya chef de l'État oyo tomonaki lancement officiel ya kini bopeto esalamaki
na commune ya Bandalungwa ezali souci nde ya mokonzi ya mboka atamboli bamboka nyonso bipai na bipai amoni ete baninga bazali mpe kokende oyo babengi na bopeto yango balansaki yango motu azali na charge ya bopeto wana awa na ngoma ekolo Kisasa ezali nde oyo babengi moko ya bavillageois Jatini Ngobila Mbaka oyo le gouverneur mpe na kosimba wana nayebi bato bakotuna moko ya bavillageois moko ya bavillageois na koexplike bino pourkoi nabengi ye moko ya bavillageois nasimba wana mpona développer na bino malamu. Pourquoi nabengi le gouverneur de la ville ya Kinshasa villageois? Parce que azali moko ba villageois oyo ya commune ya Lemba. Commune ya Lemba ezali village na biso. Ezali babotami, bakoli, baboti, batu bakufi, onga mutu ya Congo Central akenda kutukuta te. Onga mutu ya Mbandaka akenda te. Donc place tobotami, place tokoli, yango nde ezali village na biso. Yango na bengi le gouverneur moko ba villageois parce que azali moko ya bana ya commune ya Lemba ya village na biso, yango na bengi eboyo. Na musala oyo azali kosala na mboka oyo bakomi yango pendant 18 ans ezali kodécouvrir yango na 3 jours te na 2 jours omona mbongwana ezalaka bongo te. Ngai na vandi ya liboso na bino ata ozwi nzete obeti obuki nga na loboko ata obengi baspécialiste bauta Genève bauta États-Unis bakosalisa loboko oyo atake bakotia kisi me kosenga temps poke loboko ezonga. Ezali ndenge moko ndenge le villageois le gouverneur de la ville azali kobunga misala ezali kosalema mais kini euti na bosoto mpe nayebisa bino Kisasa oyo ezali ya villageois te oyo nabengi le gouverneur de Jatini Ngobila ezali Kisasa ya biso oyo ntango akabengaki kini labele nde susi tozongisa yango kini labele ezali mutation monene efo esalema. Tala oboti mwana akomi na âge ya 18 ans akoli na mbindo. Soko oyebisi ye bopeto ekomi eloko ya sika. Ekomi eloko ya sika. Alors ntango ekomi eloko ya sika pa mwana wana esengi maintenant kosala babengi mutation. Kolongola makambo ya mbindo kokotisa ye makambo ya sika ekozwa biso mwa temps. Ye moko akokoka te biso nde nyonso ntango biso ezali kokola ezalaki chaque samedi olamuki omotokeye na point mwa kongo kokata matiti ezalaki nde mpo mboka na biso ezala toujours malamu. Kisasa na biso ezala kaka bopeto me bayebaki te ke Kisasa ezalaka bopeto bayebaki sens ya gestion te ya bopeto yango babomi yango. Mais gouverneur bourgmestre kaka service wana ekolonga te soki biso bahabita yango totikali nsima. Yango ndenge naloba azodevelope bino kaka mpona bopeto. Okomona na mboka mindele yo bwaka eloko omona mobange moko atali na fenêtre abengi la police. Na biso awa toko basongi motema mabe. Mais ezali songi te motema mabe te azali nde kobatela environnement na ye esika na ye yango nde afundi yo mpo amoni ozali na makambo ya bosoto. Mais bomituna na bino ndenge tofandi na bakartier na bandako okomona nani abwaki wana ezali sali te. Soki obi okende koyebisa la polisi oyo ya service ya hygiène okomona te bakobenga soki songi yo motema mabe. Mais soki totiki eloko lenge wana mikolo na mikolo est-ce tokomona kini bopeto ya solo? Bopeto wana biso moko tozwa conscience. Tozali koyede mokonzi kaka ya mboka te. Tozali koyede kaka gouverneur te
o te to aider te po atikala na seko to tikaka mboka beba po ke ba longola ba tia mususu ndeko ngai na yo ana kisasa kolela mikolo nyonso pasi ngali temba eloko ezali te mais ntango totie bosoto tozali kobenda nde maladi deno maladi wana ezwi yo epesi yo lisusu mpasi mbongo akisi mbongo akolia yango to évite mpasi wana tosaproprie na kini bopeto nayebi ezali mutation kolongola bosoto kokotisa bopeto ekozwa biso ta mais to adere yango eloko bolamu oyo moko ya bavillageois Jatini Ngobila Mbaka oyo asimbi na impulsion ya chef de l'État tosaproprie nango na ntango ya kala ezalaki moto awuti na intérieur ya mboka na biso aya na Kisasa bakotuna motif nini eyeli po bayeba awa bato bazali deja développé baévolue bazali awa ya wuti mo esika moko ezali mwa kozonga mwa moke nsima parce que soki otali meme na ndenge tofandi na bakartier okomona ndeko moko awuti na intérieur awa bino ya Kisasa bozali na wese moko ezali na bachasse d'eau okomona ye akoti asali zongo me atiki akei po ezali habitude oyo ya mesali nango esika awuti mais yo awa ozali évoluer avancer okoya mwa mai yolike basalaka boye donc po mutu wana bongwana adere ezoka mwa ngonga yango nasengi na bino to adere eloko oyo ngai na yo totika kobwaka bosoto wana tobwakaka yango na ndako ya Jantini te na ndako ya mokonzi ya mboka te na baliboso ya lopango na ye te baliboso ya lopango na biso tozonga na likambo ya bavillageois de Lemba bazali koloba Lemba ezali komini moko ya bato balingi bopeto bato balingi lolendo na lokumu yango na bi moko bavillageois azokamba ville province ya Kinshasa azali na sa wana ya bopeto ya lokumu esika ezala malamu me na mikolo ezali koya na bapelo na zwaki o misala ezali kosalema te je vous rassure na direct news tv ndenge naleki na mokolo ya lelo na kosala lobby descente kotala misala ezali kosalema to ezali kosalema te mpe na kozonga awa na etando ike mpe na koyebisa bino kotalisa bino me tosaproprie na yango mbongo wana ekotela mboka ya Kinshasa na kokende lisusu na likambo oyo epesi ngai pasi bayi mboka okondima te depuis ngai nakoli nabotami nakoli oyo babengi carte d'identité nanu nazwi yango te ntango UDPS atalisi na bayi mboka ke bopesa confiance na bino na UDPS tozwa bokonzi ya mboka tokamba yango mpe mbongwama ekokota oyo peuple congolais batiaki confiance nango na UDPS basilaki kovote mwana ya mboka le président Fachi akama mboka na idéologie ya UDPS mpe le président ntango azwi ngwende na ye alobi il faut to identifier attaque un bon père de famille agéraka mboka na makanisi te il faut ayeba bana na ngai ya mboka oyo bazali na kati ya mboka bazali combien oyo babimi na mboka bazali combien po epermetaka batiaka budget ya malamu ya kogere bana nyonso na mboka ndenge moko papa na ndako soki alingi abima atika mwa eloko il faut ayebaka nazali na bana autant yo kotika basomba lipa ya 1000 francs na yo ozali na bana 15 ezali kopesa pasi ntango yo koyebake nazali na bana misatu nayebi ke soki natiki 1000 francs moko akozwa 200 mobimba moko 200 mobimba na koyeba kogere famille malamu c'est la même chose yango tolobaki na 2023 tokokende maponami il faut identification esalama malamu oyo akosala identification wana ezali ONIP nde akosala identification wana mpe kopermettre bayi mboka bazwa oyo babengi carte d'identité
Mais la nomination esalamaki na ONIP kuna nazali kosenga na DG Ilunga Ntumba Richard na mbilinga mbilinga azali kosala service na nga nyonso to esepesi nga information nasengi na oyo kobongwana. ONIP ezali parti politique te oyo ozali na PPRD. ONIP ezali makambo ya leta batie wana nde mpo osunga leta esala mosala. Mais yo komi na ONIP comme numéro 1 okomi kokanisa ngo nde ezali parti politique au PPRD na lolenge bokambaki mboka yango mbokamba ONIP. Yo na bakolaborateur yango ezalaka te lolenge nini na intention nini. En tout cas nasengi na mokonzi ya mboka ONIP ezali place biso bayi mboka tozali kotia yango miso atinda service na ye ekota na ONIP kuma etala mbilinga mbilinga ezali kosama mpona nini. Soki DG Ilunga Ntumba Richard akoki esika wana te tosengi balongola ye na lombango parce bayi mboka bazali kozela makambo ya minene na ONIP wana. Yango nalingi koyebisa ye deja service na nga renseignement epesi nga bainformation nyonso tu na 48 heures awa nalingi nayokaka mpe changement ekoti. Yo komo ozali mokonzi bakolaborateur no okonvokaka réunion te yango na intention nini. Kele mosusu na ONIP kuna mwa mosolo ekokota obomba obendenge nini keba nayebisi yo keba soki makanisa lolenge wana ezali mpo Zila Lingete Elliot Ness na belelier deja ataka matoi na milai soki mwa mosolo ekoti na ONIP ayebaka kolandela parce que ezali mosala oyo aye mbongo oyo ekobima na trésor public ekokende alandela yango mpona dépense mpo soki ezali makambo ya mbongo te ekozala makambo mosusu nini oyo fonctionnement eza lolenge wana mpe nayebisi DG eloko wana tolingi yango te na mikolo kaka ezali ya koya kotanga soki namoni lisusu service bali na rapport wana tokokita kuna na lombango tokosala sitting oyo ezali pouvoir ya peuple oyo ezali pouvoir ya peuple mpe tokosenga départ na ye batia moto mosusu makambo etambola kuna na ONIP lolenge esengeli etambola. Nakokende lisusu kotalisa bayi mboka ayoki babengi ngai babime gendarme ya union sacrée mais depuis pouvoir yango bozwi tozomona mbongo wana te natali naseki mpe na comprendre ndeko bino baye nyonso bozali kolanda nga bosimba eloko oyo degré le plus élevé ya mutu ezalaka patience. Soki lelo lobi ke ngai mondimi nalingi kosambela nzela ya Nzambe omona bikamwa nango il faut zala patient. Soki obi te ngai nalingi bisimbasimba soki mpe okei kosimba il faut zala na eloko babengi patience. Nakopesa bino exemple moko omoni basalaka na aéroport tango avion elingaka ekende po emata ezali na eloko oyo babengaka yango taxi. Omoni avion euti boye ezali kokende malembe esi edémarre esengage mais ezali kokende malembe tango ekovire tango ekozonga boye omona yango ekowana vitesse mpe komata yango wana. C'est la même chose na gestion à pouvoir les présidents Fachi. Quand on a pouvoir engager diplomatie, abimi à la tête, à zongi, wana changement c'est que malembe. Mais virage oyo ya 2022, baimboka, na ebisabino ezali virage ya bikamo. Oyo toyokaki na masolo tokomona yango tokopalpe yango po ebele se salemi
Pe ya ebele ezali susu ya esalema. Tango tozomata boneke toye na 2022 ndeko tozomata vitesse mosusu ese ekoti. Omoni mboka ya Congo ezali mboka monene. Me mboka ezalaki na image ya mabe na libanda. Po moto aya na Congo kosinvesti na mboka ya Congo na image oyo ayokaka akoya te. Ba vrai investisseur po aya kosinvestir ndeko na ngai ezali biloko te o bayi politique o natuna ba juriste o natuna banani. Lelo mokili se bongwami ba téléphone Android se komba soko talika kuna na Google obeti ba critère nini o esalaka d'investir ba na mboka bokomona yango. Mboka na biso ya Congo remplir nanu ba condition na nyonso te. Yango moni na souci kozala mokambi ya mboka tobengi président de la République ezali kozala un bon manager. Yango azali kotambola kovandra image ya mboka. Yango ntango azali kobima na ses souvenirs ata question compagnon de lutte. Tango héros Etienne Tshisekedi wa Mulumba a nommé qui est le secrétaire national en charge des affaires extérieures. Donc diplomatie. Tango pe akoni mokonzi asa mesana na diplomatie wana yango balukaki kovandre image ya mboka ya Congo pe asengi ba investisseurs ya solo baya. Yango bozali komona na mikoluti kolekawa kuna na maluku oyo bozali komona likambo ya Pepsi bato bayokaki yango ndiye masolo yango wana eseye makambo ya Pepsi na makambo ya kosala oyo tobengi bakaro madi nkongo tala esengo tala diplomatie wana ndenge ezali kofuta pe komona lisusu président ya mboka ya Turquie depuis mboka ya biso ezala mboka ba liboso baya na mboka ya Congo mokonzi ya Turquie aye na mboka ya Congo pe basolo na mokonzi ya mboka basali ba accord ebele pe alobi na vision oyo le chef de l'État ayebisi na souci à dégager alobi non il faut ambassade na biso ba na Turquie ezali na mboka ya Congo ezali esengo ezali ba avancer parmi ba accord oyo ba signé wana oyo tina décembre bokomona déjà makambo nyonso esi mpe bikamo yango na bikamo bokomona infrastructure bakotonga banzela bakotonga bandako mpe bakosala nzela ya train mpe bakosala batransport oyo ya mai bakosala biloko ya basoda makambo ebele mpe na bilanga mpe tala limite na yango ntina décembre awa bayi mboka bakomona mpe bakokoma na esengo kozala na mboka na bango ataki makambo yango ayebisi bino ndeko balobi soki olingi mboka na yo oyo azali kokamba yo tia na mabondeli parce que ye nde azali kosimba charge ya changement ya ba millions de Congolais. Le président Zambé abatela yo apesa yo sagesse na intelligence pe na yebi ozaka déjà assister pe ezala mingi pe oyo ezali message mokonzi ya mboka azali kopesa yo ozali na assistance ya ba père fondateur parce que charge oyo osimbi nde charge ya bitumba ba père fondateur ya IDPS oyo biso tokota oyo biso tokontinue pe pepe Congolais bapesi yo pouvoir ozali na assistance wana yango bayi mboka nazali kotala makambo oyo ya mboka na biso kuna na este oyo tata mokonzi alobaki akozala kimia te soki mboka ya este ezali na kimia te. Ngai moko villageois moko ya bana Lemba nazwaki chance ya kokenda mboka ya este précisément na Ituri na Bunya nasala kuna 3 ans tango navandaka kolanda ba information okuna bazokufa okuna bazali kokufa nazali kotala baninga tozalaka na bango baboti wa bango bayaya epesaka ngai pasi
Mais oyo na koyebisa bandeko na ngai bazali na este esika mbilinga mbingi ezali kosalema na cadre mo babaka jurisprudence. Likambo lolenge wana eyaka mpe awa na kati ya Kisasa oyo bandeko bazalaka na motema mabe ya RCD Goma bayeba kati courant tozangi mai pasi eye. Mais awa na kati ya Kisasa eloko esungaki eloko wana eumela te ezali conscience mpe biso moko tolingaki kimia ezala. Nde omoni biso bilenge tobimaki na balabala tokovanda na point okomona moto na saki moko suspect obimi ndeko telema wana nini okomona mwa elongi moko mbilinga mbinga eyeba bavoisin boke kobenga la polisi mbilinga mbinga moko tomoni. Mais apparemment kuna bozali kobomba tala ndeko oyo awutaki kokufa chef coutumier na ndako nozobomba bato mabe mpo bapesa yo mwa kanyaka oliaka na famille na mais ozali kobombisa bayimboka oyo evo azali koloba bolingo ya Kongo, bolingo ya bakongolais. Soki kaka totie bolingo ya kolinga ndeko no aza pembeni nakanisi okodenonse moto nyonso tu akoya na likanisi ya mabe ya kobatama mpona kosala baninga mabe. Non tovandi te ke toyoki ke no bauti na mboko bazali kobeta masasi bakoti babomi nokoyoka esalami kaka na kwe moko o babomi. Maintenant babomi wana babatani kaka biso moko bana mboka ya est tobombi susu bango yango na bilikambo wana ezali malamu te. Bozwa esprit ya patriotisme ya bolingo ya mboka bolingo ya ndeko na Congolais. Eloko kosunga bino ezali kaka voix moko, eloko kopesa bino kimia ezali kaka eloko moko. Nasengi na bino bosala confiance na état de siège oyo mokonzi ya mboka atie yango mpona susi ya kimia ya bino boza kuna mpe bokoopere na bamilitaire bakonzi ya bamilitaire oyo bazali mpe na bapolisier na baservice mosusu parce que bazali banzambe te. Moto soki abomba be epai na yo ye akoyeba te, abombami mpe avoisin ye akoyeba te. Mais koboma akoboma ndeko na yo akoboma moninga na yo. Soki omoni moto ya mabe informe bango mpe bango bakosala mosala nango ndenge bayebi mpona kokanga bato wana kotia bango na acquis de droit. Okomona kimia koya na lombango yango méthode oyo esalamaki na Kisasa yango napesi bino méthode wana bosala parce que tozali na posa ya kimia ekota na este na biso. Bandeko na bino bato bazali kolanda ngai nazali lisusu kosimba na eloko tobengi de mauvaises habitudes. Comportement ya mabe eleki na barégime oyo eleki. Comment na commune ya Lemba oyo nabenga yango village na ngai nous les villageois de Lemba komona moko bayimboka avandi atali elenge nasenga mabe oyo babaka moto akolia motoki na ye meme ntango nzambe abwakaka bilei mutu avandaka na ndako te motu nde abimaki po alokota azwa bilei oyo nzambe abwakaki yango babi moto akolia na motoki na ye. Mwana mboka avandi atali elenge alobi nasenga mabe koyiba mabe kulunga mabe nga nazali motu oyo nalingi mboka na ngai nalingi mpe changement nasali mwa eloko na ngai oyo tobengi nganda esika bato bayaka ezali koleka likambo wana ezali koleka na commune ya Lemba précisément na Lubudi na bar oyo ya les bourgeois yango nazali kosenga na bourgmestre ya commune ya Lemba Jean Saka yo na commune ya Lemba ozali korepresente nde mokonzi ya mboka na régime oyo ezali régime ya kobandisa motu te ezali régime ya état de droit. Ntango batie oyo na commune il faut pouvoir ya l'état et se faire sentir.
yango nazali kosenga na promesse ya commune ya Lemba, ya village ya Lemba, Jean Saka ozali représenter le chef de l'État, ozali na plein pouvoir, ozali pouvoir ya peuple, ezali pouvoir ya état de droit, moto soki azali na droit na ye botia na droit na ye. Na kotala mwana mboka de bourgeois, bar de bourgeois azwi esika na ye en prise publique oyo ezali ya l'État. Soki okei oye na village ya Lemba obandi kotala ndeko oyo tie bakiti kuna alakisi autorisation ko biso asanga yango te, mais tellement ayebi ke mboka ezali l'état de droit, il faut nazala exemplaire, akei mpe kozwa mikanda acquis de droit. Moto azali kokamba commune ya Lemba akei komona service, et puis service asali mouvement na yango nyonso, yango bozali komona bapesi ye emprise wana otala yango malamu. Donc bapesi ye emprise délivré na commune ya Lemba pa bourgmestre ya simbi autorité na commune wana a délivré yango le 15 9e mois 2021 pour que azwa espace wana pendant une année. Mais kotala motu moko aye atie zelo esika moninga atie mabanga bayebisi alongola bia kolongola te, baloba boyo alingi te, alobi ya bombama moto akosimba ye azali te, ya azali na présidence. Na ndeko nazali koloba na yo moto ozali kokomprendre mission na yo te, musala na yo te. Soki ozali na présidence, soki ozali soki na magistrature nini, soki ozali soki na cour nini yango, soki ozali général, mais nayebisi yo pouvoir oyo ezali pouvoir ya un état de droit. Ndenge nazali koloba etando ike baservice na ngai ezali kolandela mpe mokolo kaka na koyeba yo yeba yango na kodenonse yo, ezali bapratike ya mabe ya kala. Biso ekoleka te, ekoleka ata moke te. Yango nasengi na kokende lisusu komona bourgmestre koyetalisa ye azali na pouvoir biloko wana elongwa. Moto akobangisa moninga azali te, place état de droit ezali. Mutu o wana ekotia biloko esika moninga soki amoniki azali na mikanda ya l'État aye na yango. Soki esengi ke nga ko avocat te otobengi juriste pe te, magistrat pe te, soki esengi ke ekende na l'État batala na nde azali na raison bakokende, mais ezali te ozala mokanda te, yo ozwi motu moko okomi na molili ye abengaka akebisaka bato, eloko wana ekoleka te. Mpe okosaka otambolaka na kombo ya présidence, eloko wana na régime oyo même le chef de l'État alingaka yango ata moke te na informe yo, parce que nga nazali compagnon de lutte ya chef de l'État, toyebi système ya fonctionnement. Eloko wana ekoleka te. Je crois ndenge balobaka ngonga ezali ngonga, nyonso bazali kolanda. Nakanisi makambo ya koloba ezali ebele, mpe na mokolo alobi na koloba na ministère économie, na koloba ebele eza ebele, na ministre fainéant na koloba ngo na mokolo alobi. Bozala toujours branché na direct news TV okolanda ngai molobeli na bino oyo babengi na kombo ya Ikodama mwalimu, gendarme ya Union Sacrée, communicateur ya chef de l'État ya peuple congolais. Ndenga yeyo mpona yokaki deja babengi babi mais gendarme donc yango nalobi na suki wana basignale ngai ke ngonga, mais oyo nyonso surtout azali na biloko ya milili, bato ya molili bazali kosala ba mauvais pratique, mpe oyo azali kosala na biloko ya malamu bohésite te kobenga ngai otolobela yango. Ya malamu tokokumisa, ya mabe tokodénonce. Numéro na ngai ya contact ezali
plus 243 89 643 80 plus 243 89 643 80. Je dis que je vous